Parce que nga, ntango bandeko bakoloba te, artiste wana, ces dernier temps, ye nde moto aza na aura. Aura nini oyo l'artiste aza nango? Aura nini oyo aza nango? Et puis bandeko batika koloba te bato a Ferre bayaka na télévision kaka mpona kolobela makambo oyo artiste alobi. Mais or artiste oyo azokoya na télévision mpona kokosa biso, oh te, nzoka ama nyokama na orchestre. Makasi. Asala promotion ntina babalabala, obina bafuta ye monnaie de singe. Kayango aloba lie ete soki osungi bandeko, soki oyo na télévision ya un musicien ke napesa 4000 $, napesa 4000 album na otanga nkombo na ye te mpo na ofula ye, mpo bapozaki question makambo na nga. Et puis artiste aloba nga avec orgueil, napesi Celeo Scram raison parce que mutu oyo azomitiaki nga naza danger ke botanga deux musiciens baoyo kosala. Mais so totiaka Innoss'B ya pamba na spectacle wana, ata Prince Angola, Prince d'Angola. Mais je te dis, oh, mais Prince d'Angola abel, so osalela omo boye, osala album ke album wana emarché te, baosenga na artiste osalela bango réédition. Tu prends quelques chansons oyo esimbaki te, ozwi na banzembo mosusu ya sika, osangisi, aza na nionga label. Nazali, nazali mwana Njili ya solo. Soki oyebaki te, naza mwana quartier witi. Oyo eza nzembo mpona bana Njili nyonso. Njili, stand up. Balobi Kin bopeto, me Njili nde fo ekoma kitoko, propre na ndenge poto. To longola saleté na esprit ya kipauvreté, bafulu nyonso dégage. Nazali mwana Njili ya solo. Voilà, bienvenue sur Claude Lukuba Kwenu TV. Merci na bayetu oyo ba mesana kolanda biso. Merci na bayetu oyo ba soutenir nga Dorcas Bolokoko partout dans le monde. Que mon Dieu vous bénisse. Et des retours de Dorcas Bolokoko. Na tia nga batu mal à l'aise te, nazara nga pe mutu ya compréhension te. Ah, na tia batu mal à l'aise te, nazara pe mutu ya compréhension te. Eza bongo. Voilà, merci à tous les Gaulois et Gauloises et gladiateurs. Merci Nabaye, Bamesana Kolanda Dorcas Bolokoko. Merci à Champion Wado, le 1 million de fois depuis La Rochelle. Merci à Gloria Ntoko, Motima Yespa Ntoko, Maman Gervie et puis Keren. Merci à vous. Pourquoi pas à Armand Mukendi et à Claude Lukubakwenu TV. Merci à vous. Et voilà, comme on dit toujours, l'actualité nous oblige. Aujourd'hui, je suis avec Héritier Ibula Muyaka na bango, veut dire que toyende kolobela po tomesana kolobela. On vous signale que Ferre Gola azosala tournée na Goma, Bukavu et bisiko akotambola d'ici mercredi, d'ici jeudi le 10 awa. Ferre akobima na Kinshasa, kozala na Bagoma mpona kotambola, kosala tournée na kati ya baprovince, parce que bientôt la Harmonie na Dynastie eza kobimela biso. Ti tokóma na bamois de mai, tozozwa déjà Harmonie na Dynastie. Je suis avec Héritier Ibula oyo wapi tokolobela makambo nyonso. Héritier Ibula, bonjour. Ouais, bonjour Dorcas Bolokoko. En tout cas, des retours. Hein. Vraiment avec force. Des retours avec force. Donc, bandeko tout bakolanda biso na Cell TV, donc Claude Lukebakweno TV, oyo babaptisé bon na kombo ya président Claude Lukebakweno. Donc, bandeko tout batalaki The Must Go On, oyo wapi le padre agangaki lisusu na kombo ya président Claude Lukebakweno. Quant à moi, Héritier Ibula, je dis merci beaucoup à mon vieux Adriche, motomètre Bebazi Beba Tchafouin au mon. Merci beaucoup à mon président Bruno Lubi Kambonga propre. Pourquoi pas 3 L magique Lotis Longue Lufatenda ya Rosin la Taylor, yo nde moto maîtrise makambo bien. Merci aussi à Gédéon, Gédéon Makambi, donc Gédéon Makambi depuis États-Unis, je te salue. Je dis encore merci beaucoup à le boss des boss, Silas Pedro Balobi, agence Cristiano Pedro na kati ya populaire wana na Angola. Bango batravaillera ensemble, la collaboration avec le boss Mike Didier Mungongo na kati ya Istanbul, na Arc Sarai wana. Donc so oza wana, okomona bongo agence oyo tobengi bongo ya Mike Didier Mungongo. Donc merci na bandeko tu bakolanda biso, mama Lanita la Gabonaise, pourquoi pas à mama Fanta Fofana, représentante valable ya bagolo na bagladiateur nyonso. Merci beaucoup na ye. Puis merci beaucoup aussi à Belle Brida, Nelly Tambwe, Jess Kenjenga London, pourquoi pas Patrick Mpamu, Jean-Paul Betouma. Donc bandeko tu bakolanda biso, motema ya Véronique. Ah, la Cédoise, je le salue aussi. Merci beaucoup à John Madoda depuis Paris. Merci à vous, balobi, chez les Parisiens. Retrouvez-nous chez les Parisiens. Espace où on est tellement qui on a beau marché, tout y a comme là, il y a John Madoda depuis Paris. Merci à vous. Et Héritier Iboula, tozongela yo, actualité, il obligé, tout ça, ça, comme il faut. Boni boni d'abord, ça ne papa Hervé. Ouais, papa Hervé Ferre Gola par Zouria, donc moto yambo, les padres, makambo tozokende nango bien, makambo ekokende nango pepele. Bandeko bamonaki année passée baprouesse to Ferre Gola alakisaki bapotentialité na ye, de quoi il est capable ya kosala na musique congolaise, parce que Ferre Gola acroisaka maboko te. Ferre Gola ainnovaka kaka par rapport à baartiste mosusu babetaka kikala. Bato mosusu babetaka kaka trop de kikala, trop de kocopier, copier, copier, bacopie coller, bakoka kokosaka biso. Mais le padre Ferre Gola ayelaka biso vraiment makambo ya bien, banouveauté, makambo ya sika. Talaka, le padre apesa biso homme acoustique, apesa biso house acoustique. Le padre Ferre Gola aye kopesa biso concert live streaming oyo bandeko ebele mpe baya kosepela. Le padre aye kopesa biso concert enregistré live, donc bandeko basepeli na Must Go On, bamoni potentialité to force ya artiste Ferre Gola. Yango elakisa ke l'artiste Ferre Gola vaut de l'or. Nde tolobaka, l'artiste Ferre Gola de master de voice, po Ferre Gola aza trop likolo, aza koprimer. Lelo bato ebele ntango baobeta masolo, bato ebele ntango baobeta masolo ya bamusicien oyo babima, omona te Ferre Gola azalaka ndakisa, parce que bato ebele nde batalaka le padre, bato ebele batala le padre jusqu'aujourd'hui. Et puis bandeko bakocontinue toujours ya koyekolaka le padre, parce que le padre azalaka na tout l'orchestre. Oza comprendre, tout l'orchestre, bato ya likolo, bato ya songe bazalaka. Yo omoni bato ebele basala jalousie moko boye mpona kocombattre vie ya Ferre. Kozwa ya Ferre ekoma onéglige, ekoma plutôt ekoma kocompliquer bavie ya bambiaka ebele ya musique, or que bambiaka na ebele ya musique depuis toyebaka bango, bamusique ya kala ti lelo babetaka so eloko te. Bakomaka kotya ngai boye, ngai boye. Yango mo ntina bamatanga baokelia ba 500 $, ba 1000 $, mpo ani balingi kosala miziki te. Bango bazaka wana, so moto akufi, baye kobénéficie ba 1000 $, ba 500 $. Et puis c'est très honteux komona bato bamibengaka bagrand ya musique, mais kotala te bagrand yango ya musique. Mutu lokola Defao asalisaka bato ebele na musique na biso. Bamusicien ebele bando te bakenia eza grâce à Defao. Bamusicien ebele basala baclip awa soutenu par Defao. Bamusicien ebele ntina bastudio, bajeune leader ebele tokotanga bakombo te, Defao akabela bango na bilamba. Mais lelo kokufa Defao ekomi lokola likelemba, bato bakabolaka ba 1000, ba 500. Soko bamusicien oyo barata, et ce sont eux oyo baya kosala kabale mpona kobundisa l'artiste Ferre Gola. Ye alobaka chance ne eza chance ya famille. Mama Marie ndenge abote alakisaki kofinga te, ye mpe azalaka lokola ye. Donc so ndaki donc na bi silence affaire ezosala bato ebele motema pasi. Bazokoya kosala basortie médiatique ya lukuta mpona koloba babobar, mais otala tena artiste mo asali sortie médiatique, alobi rien, rien du tout. Mais soko silence affaire, bango baopense ke so baleki na batv balobi te, Ferre akoya na télévision mpo aloba, ezalaka genre na ye te. Or l'artiste ayebi ndenge nini abetaka musique na, ayebi tactique nini, mpo aza coach, ayebi ndeni so nabwaki eloko nanga ndeni ekopesa lobi. Donc dans le sens la Ferre Gola aza très bien, bandeko baretenir. Puis je tiens à signaler à tous les mélomanes de bonne musique, bandeko balingaka Simokey 9278, grand rappeur oyo azopromettre biso 2022 oyo l'album Kapita qui arrive. Et puis kaka na 2022 tozala na artiste Simokey 9278, grand rappeur, tozala na Kinshasa e osala vraiment kitoko. Nelengi tozala na bino badorkasi bolokoko mpona koyamba ye na aéroport, esala bien vraiment. Voilà, merci beaucoup Héritier Iboula. Héritier Iboula, Ferre Gola balobi, Ferre Gola azosala tournée na Goma et Bukavu. Eza dire nini mpo annoncer bato ke harmonie na dynastie ezobima bientôt? Bon, le padre azalaki clair, azalaki clair na bémission auta kosala na 2021, surtout sortie médiatique affaire pa Jean-Marie Kasama. Bato basantaki basantaki vraiment maîtrise, bato basantaki artiste nde moto akoloba, leader nde moto akoloba. Donc l'artiste alobaki ke non, apesaka ane te, mais alobaki d'ici là tokozwa l'album Dynastie oyo ekobima, je crois, février oyo. Ndenge toza boye na février, totala mars, avril. Eloko moko ekobima, momona match no Ferre Gola akolarguer biso dynastie par rapport ya batournée, par rapport ya batournée. Bandeko bamaintenir, eza ke no bandeko na biso ya Goma baa na nzala ya Ferre. Bato tu bamonaka na baémission, ntango Sele Oscar akendaka Goma na hotel abandaki kolala, il y avait une dame oyo basalaki video na Sele Oscar akolela le padre, ayebisi mokolo nini okoya kobetela biso na Goma, to na posa no ya kobeta na Goma. Eza l'un ya bademande ya bamélomane ya bonne musique na mboka na province ya Goma. Nde producteur oyo amonanaki, aye, basali makambo na bango. Le padre oke sepelisa bandeko ya Goma, batoto ete ya Goma okende na Bukavu. Donc soki abeti bandula nde akoya mpona batournée mosusu oyo ezali biso. Le padre apesaka badate te, yakendaka nde kobeta, mpo soki opesa badate, ekomi lokola tournée ya match ya football to nini. Batournée ya libanda mboka. Baninga ngo nde banani? Tournée libanda mboka eza tournée libanda mboka. Tobetaka baconcert na ba Côte d'Ivoire, tobeta baCameroun, tobeta baTanzanie, baGabon, c'est tout. Eza kaka baafricain, eza public kaka africain. Omoni Werrason aleka na émission, nasepela na émission wana. Werrason aleka na pa Isaac Mai. Werrason koloba te, abi baconcert tout tokobeta na balibanda awa na baCôte d'Ivoire, baCameroun, eza kaka Afrique. Toza kaka na liboso ya public kaka moko, ce sont des Africains. Maintenant tokenda kobeta na bapoto, ezalaka différent. Omonaki mosu mwa 2 mindele, mwa 3 mindele mo mpe baye ndule, oza comprendre. Mais kokende kobeta baCôte d'Ivoire, banini, eza nango bapays daya tomesana, bakendaka kendaka, eza eloko ya sika te, ocomprendre. Mpo eloko ya sika soki ezali, tokoyeba eloko ya sika. Bokebeta na Japon, bokende kobetela biso na Maroc, ocomprendre, bokende kobetela biso na pays su nini, boke na baGomore, boke na bapays su nini, bapays Afrique na otanga, boke na baMaroc, boke na baGomore, boke su pays su nini Afrique oyo tokendaka kobeta vraiment rarement, pays su nini, baEgypte, baTunisie, baAlgérie, tokendaka kobeta yango to wana eza biloko ya sika. Mais soki Fabregas da abeta na Côte d'Ivoire, soki Ferre Gola da abeta na Côte d'Ivoire, soki oki ebeta, eza du nouveau te. Ça sera du nouveau mpona bamusicien mosusu oyo batie kobeta nano na Côte d'Ivoire te. Eza lokola bina fileke na babeta na Atlantico na Angola, eza kaka ye moko te moto abeta kuna, eza bahéritier, bato ebele babeta, baFerre babeta kuna trop, ozo comprendre. Mais ya d'autres musiciens mpe babeta nano te. Mais soki akei, mpo na ye ezala lokola eloko ya sika na orchestre ne kofaire déplacer bamusicien. Donc kasi bolokoko babiloko mosusu tokolanda yango, biso to na posa baartiste babeta musique. Omoni, musique nde faut eteka mutu, musique nde faut ebimisa mutu. Eza teke mutu ye moko akomi kobenga bato, eza nde nini afeti moko eza kuna ya neni, faut ozala invité te, natiaka ata mwa 4 à 5 musicien, tokende wana. Eso eza eloko te. Omonaka bape bino kaniaka mo ya moke. Mais soki bainvité to producteur aye kosollicite yo, c'est autre chose. Il y a d'autres musiciens, mpo na Kima TV, bakomi kolesa nde musique au lieu musique en retour elesa bango, tu vois. Donc dans le sens so toloba, baninga baoke obeta libanda, nayebi te libanda nini oyo Ferre Gola abeta te, oyo emoni esalisa motema mpasi. Donc faut comprendre. Voilà, merci Héritier Boula. Likez vidéo, s'il vous plaît, les Gaulois et Gauloises. Vous likez, bah, Gladiator, likez vidéo, parce que Dorcas, beaucoup, ba j'aime ebele. Donc, on a bien notre niveau dans les là, ba j'aime. So, ba j'aime tel rose ennemi. Mais on a ennemi, n'a pas pour na mabe. Eh, donc, tiara ba j'aime ebele, likera vidéo pour maman qui est bien. Héritier Boula. Tolandi artiste moko na télévision, na cité kombo na ete, alobi soki bazwaka ye te na CAN, bapesa deux musiciens oyo akokaki kokende koprester na CAN ndenge ya prestaki. Mais eza na bamusicien oyo bakoki kosala mieke ye, bazali, baza ebele. Totyaka affaire te en dehors affaire, bamusicien ebele oyo bakoki kosala makambo oyo ekendaki kosala kuna, mpo ye mpe asalaki yango bien te. Mpo soki abetaki tolo na ouverture, fallait pas ke kokanga ti mpo ani akangi te, ozo comprendre, parce qu'il y avait des musiciens oyo babandaki, babetaki mpe na ouverture wana, bake mpe baza mpe wana, bakangaki lobi. Mais yo mpe sikoyo, tellement okendaki kofongola, fallait mpe okende kokanga ti, mais oke te. Mpo ani l'artiste abetaki na sous forme ya cop yango moni kasi te, camarade atie, et puis camarade atiaki ye, bato bayebaki te ke aza Congolais, bango bapensaki aza Camerounais. C'est pour cela moni artiste akotaki na prestation, azalaki na drapeau ya mboka te, azali na drapeau ya mboka te. Allez-y comprendre, bo vérifier information, ozo comprendre, parce que mutu oyo azomitiaki nga naza danger ke botanga deux musiciens baoyo kosala. Mais so totiaka Innoss'B ya pamba na spectacle wana, ata Prince Angola, Prince d'Angola, mais je te dis, oh, mais Prince d'Angola, Edenda, edenda, ma edenda, nga nga dendisa ya. Po Prince d'Angola tant animateur alinga soko edenda wana alinga obalola yango na ndenge ya ballon. Dendisa ballon ndendende edenda edenda Cameroun dendisa ballon ango créer mpe alinga obinisa bato. Ozo comprendre aloba te ke ye akende kobetela bato rumba te. Na balaka mitema te, bato basimbaka mitema te. Po mitema bato ezalaka kobeta makasi na bale. Po toluka biso sani to marke bi. Mais ntango yoka betela bato biloko moko boye, tomona Bill Clinton awa ntango basolicitaka na 2012. Pourquoi pas ayaki kosala Kima TV? Asalaki entrepreneur parce que ayebi ke il y a des artistes et musiciens oyo baa na mboka oyo. Ata bato peu importe balobaka Bill Clinton ezalaki par rapport ya société ya brassicole, mais quand même l'artiste akendaki koreprésente mboka, atie abeti aye ayaki komivimba te et puis aparticipa na hymne ya nini ya nini ya FIFA ya nzembo oyo baorganisaka. Ozo comprendre ya kolakisa te artiste azalaki bel et bien invité parce que sponsor wana bazalaki azwaki chicon na ye. Mais oui, sponsor wana azalaki mpe sponsor ya match, donc dans le sens là. Et puis artiste alongola ayela biso ke aza trop potin ya kolakisa ke eza nde ngai moi ce dernier te eza ngai. Omoni lelo bandeko ebele na bapaster mosusu baoyeba te mamba ya koloba na télévision, parce que ngai ntango bandeko bakoloba ke artiste wana ce dernier temps ye nde moto aza na aura, aura nini oyo l'artiste aza nango, aura nini oyo aza nango? Et puis bandeko batika koloba te bato affaire bayaka na télévision kaka mpona kolobela makambo oyo artiste alobi, mais or artiste oyo azokoya na télévision mpona kokosa biso. Oh, mpona bango ifale tovanda kimia, tolobaka te, totala. Mpona bango toloba te, tofanda kimia, toya koloba kaka tofanda kimia, totika artiste wana akosa biso, tokondima te. Mpo artiste oyo alobi te soki eza ngai te, bopona ata de. Et puis journaliste akoloba babobanda koswana na bandako. On dirait bazalaki lokola mpuku na niawe. Mais un journaliste, quand tu dis Professionnel. na bandako bobanda kodiscute, est-ce que makambo oloba oréfléchir? Mais si tu es devant Innoss'B, obenga Innoss'B grand, oza devant ya nani, obenga Robin grand, mais siko pourquoi po pona bango tia bango ata na liste wana ke non te, il y a aussi des artistes que un tel, un tel, fallait proposer oyoka so artiste yango oloba nini. Mais eza mpuku na niawu, sikoyo mpuku ayambi niawu, akokoloba niawu olie na plateau. Azalaki wana akomi koseka na ye, donc il ne sait pas, abungisiki professionnalisme na ye. Omoni bazalaki bamodèle, mais toye komona ke baya lisu bamodèle te. Il faut tosala mosala dans les bon. Omoni so musicien moko akabelako 500 $, amemako na poto, il faut pas tolakisa yango na télévision. Il faut koya kosala mosala. Yoka si biso nde tokaka boye, so toyebi tant toyaka topozaka batie, so toyebi ke no dynastie ewumeli, bagolo mpe baya kodéclare bo toloba yango mpona bagolo, toloba yango mpona l'artiste Ferre Gola ayoka ti. Sikoyo eza te kende ntango oza liboso Ferre Gola obakende ah dynastie, dynastie mpe nde eza wana ate ewumeli, yosalaka biloko ya bien. Non, bandako so babike dynastie ewumeli, ewumeli, ezwi temps, mais tozela mpo babi biloko mpe ewumelaka, bato balia ebelaka kitoko. Toza na mposa biloko akosa leka te, bakopi kole te oyo bandeko bakoki esala na bastudio, bakoya mbangu mbangu, o ngai boye, o ngai boye, o ngai boye, o ngai boye. Mais mutu ntango akoloba na bato na télévision ke naosala réédition, mais réédition, ça montre que l'album, ça n'est pas tenu, emarchaki te. Yango oyo kobandela oyo biso banzembo mosusu oyo eza na album wana, oramene yango, obakisa lisusu banzembo mosusu, otia lisusu touche mosusu, parce que album wana esimbaki te. Il faut nous dire la vérité, c'est pas dire kaka ye moto asali yango mpo alobi ke il y aura des artistes oyo baosala baréédition. Mais baartiste ebele basala, baHéritier batana mpe basala baréédition, Ferre Gola mpe basala yango, bandeko ebele babandela eloko ya sika oyo artiste ayaka nango na musique na biso eza te. Aya na eloko ya sika te. Oyo l'artiste le padre alobaka émission moko ya ba 2018 pa Willy Kayembabi, kaka na motu mosusu alali boye, alamuti, motu moko bafani na biso yebi ke oza numéro 1, ye mpe aleki na te, bakomi kokumisa mpe ngai, nga mpe na numéro 1. Ah, non, motu moko aboye na télévision amoloba na numéro 1 par rapport à nani, par rapport à qui? Parce que tu fais quoi dans notre musique? Osalaka nini depuis que musique ya Congo eza musique? Tu ocréa, osala nini? Et puis soki azalaki numéro 1 quand même, banga batia ata ambassadeur nde banomi wa Gims. Te, bamusicien na biso mosusu sérieux eza te, sérieux eza te. Mais Ibula na kati yo te par rapport ya nomination wana, bagims batie bango baambassadeur, balobi parce que bango baza na facilité ya communication na bandeko baza libanda ya mboka. Oyebi ke nde bapesi ye bagims, eya nango kaka, eya nango kaka bien, mpo bapeka bamisa mboka ti a quelque soit oyo nyonso elobama ye wana, baka bamisa mboka et puis bacrédible. Ya certains musiciens, talaka bamisa bakebundela 25 000 $, bakebundela 25 000 $, bamisien bakebundela 25 000 $. Soko bamisien wana, soki bapesi bango bapasseport diplomatique, ezala somme, ezala terrible. Yango président de la République atalaki keno mpo na ye, amoni bato akopesa bango wana. Numéro 1, biso mpe musique aza pesa numéro 1. Te, numéro 1 za te. Oyo mboka bana na bana ti, oyo mboka bana na bana, olukaki yango, okosilisa yango. Inonsi bayembi awa ti olukaka makambo, lelo ekomeli yo supporte. Olukaki baengagement, ntango oluki ya baengagement, oluki ya makambo na yo. Nga numéro 1, supporte numéro 1 ngo, zwa yango na charge, mema yango. Okomi kolemba, ozo comprendre? Molambi fufu atalaka mai. Soki otali mai te, ozwika fufu otie, otali quantité ya mai te, osala teba. Yango baye kosala réédition, baye kosala réédition mpo nango te. Basalaki, batalaki mai te, batie fufu ebeli bien te, ekomi teba. Yango moi baalbum ekomi solde na 3 $, 4 $, basangisi yango. Oh, oyebi label nafongo eloko mo, bandeko baolanda na label. So osala eloko mo boye, osala album ke album wana emarche te, baosenga na artiste osalela bango réédition. Tu prends quelques chansons oyo esimbaki te, ozwi na banzembo mosusu ya sika, osangisi. Aza na nionga label, donc il faut asilisa yango. Kasi aluki ya baengagement te, disque d'or ezoya te. Album yango na plus de 4 albums, so olingi ozwango, fo ozwango na 20 $, album moko na 5 €, 5 €, 5 €. Dis-moi, tomona yango te. Mpo wani, mpo na mission mosusu olingi trop vite, mais place wana okomi te, olingi kaka trop vite. Bandeko batika biso toloba makambo eza vrai. Bakoloba na biso batelevizio te ke o te, botika bino kolobela mama Ferre te. Est ce que Ferre Gola moto akende osala émission? Ferre Gola moto asala so, Ferre Gola mpo asala émission, bémission neti mpe botama, parce que l'artiste fait ça exprès mpo ayebi te makambo na koloba eza lokuta. Kasi akoluka bese bongo, oyebi te. Et puis ayaki rolema koluka bese mpo alingaka dominer, aya kodominer actualité. Ayebi ke dynastie ezoya, amoni mpe Héritier Watanabe mpe akangaki nde amoni moyen te. Ntango baoloba lie alie mpe vertige, ayebi wanga mpe na ya ocrée, yanga ya ocrée. Obongo ezalaka nani? Mopao. Ezalaka ye, ezalaka ye. Bon, na bien tosevale bafasi te. Oyebi te, nzora ama nyorama na orchestre. Makasi. Asala promotion ntina babalabala, obina bafuta ye monnaie de singe. Ka yango aloba lie ete alie ete soko toloba nini? En tout cas, merci beaucoup, Héritier Ibula. Tozokoma déjà na koshite mokie mokie. En tout cas, biso tozalaka bongo, biso bagaulois na bagaulois, mpona papa Hervé tolobaka, mpo il faut toloba. Tolingaka Ferre parce que air Ferre alekaka na baémission, atikelaka bato mwa quelque chose. Ferre ayaka koluka base te, aya peut-être aloba likambo moko boye mpo mutu wana. Omoni, le padre eyaka genre na ye te ya koya koluka base na télévision mpe abangaka na makambo, mais aza guerrier en esprit. Ntango alobaki bayuma bavida kala, ce sont des yuma qui viennent à la télé mpona kokosaka kosaka bato. Yo soki osungi bandeko, soki oyo na télévision ya un musicien ke napesa 4000 $, napesa 4000 album na otanga nkombo na ye te mpo na ofula ye, mpo bapozaki question makambo na nga. Et puis artiste aloba nga avec orgueil, napesi Selo Scram raison, napesi raison. Ata bandeko ebele bakoleka mpo bakondane ye na bamanike, bakoleka batelevizio mpo na kokondane Selo. Baselo baa bana Wenge, baa na l'esprit, bakolinga ata artiste mo boya ke boya okosaka kosaka bato. Ntango bandeko bakofinga, bata mpe bapour spécial oyo asala ti abinisa bato, animateur abeta mpe barumbe esimba na mboka oyo, mpo bandimaka mpe Selo Poutine, fo bandimaka ye. Soko motu mo ntango ya koloba baninga na yo ya orchestre, opesi, okabeli 4000 $, nde esali yo nini? Elongolo nini? Akoboya yo ndenge nini? Donc mpona basurnoka oyo bonoma oyo onga aigle, mpo moto anoma aigle ka baninga no na association nde bofandaka. Eya te ke bato oyebi kala na misike bando opesa bato bakombo so leader api okombo te, public moto ando opesa bakombo. Mais lelo ekoma le contraire, okoma motu moko alalala mutu bamipesi kombo, motu moko alalala mutu bami o ngai intel o po voyager trop ndokomi danger na misika mboko. Et puis yebisa biso, baconcert nyonso obeti na télévision, bato nini batali yango? Tokoma okosela YouTube, makambo ekomaka YouTube, kota na YouTube. Et puis depuis obanda baconcert, aa na concert moko ta pas concert ya Zénith oyo tobeti 12 ans eza na 1 million de vues, aa na concert moko, même tournée tosala oyo, aa na concert moko te. Na yeba image ezalaka te, univers, univers ekangaka. Eza na concert moko te eza na 200 vues. Trésor nito acontredire nga te, Nzambe abwata Mercedes, ocomprendre? Aza na concert moko te ebeta 200 vues, eza te. Mais le padre abeteli biso de Must Go On, concert enregistré eyeke ba 7000. Et puis wapi na Ferre Gola TV oyo eza na 300 000 abonnés, mais bino bwana ba 2 millions d'abonnés, mais mpo soki otie tube na kati mpe beta 1 million, ezwaka temps. Ekomi kosala obo tosala challenge un tel, un tel, yango nayebaka te. So bwaka bavictime ya nini mpo bokufa victime, eloko moko boye oyo boyebela motu na makolo te, bokoma bavictime. En tout cas, Héritier Bouddha, merci beaucoup. Tokomi na biso vraiment na suka kozala na yo, eza makambo ebele na kati. S'il faut peut-être conseil. Conseil. Tokende na sisi te. S'il faut conseil opesa, tolandi lobi musicien moko boye aleki na émission, azalaka epe afere mawangani Ferre, alobi ye aza formé na Werrason. Je crois koyebe Karnake. Abi nini? Abi azala formé na Werrason. Vraiment, j'étais à la maison étonné, nga nayebi nga mona bi. Arnacla mutu nanga, bon, nayebi te, peut-être il y a d'autres émissions oyo Arnacla alekaki, nalandaki ye. Nazolela trop, ndira aza mpe na besoin mwa Ferre ayibenda ye to ndenge. Arnacle aosala carrière solo na ye. Arnacle na bémission mosusu auti kosala récemment oyo natalaki, alobi très bien, azalaki formé par le padre. Te, lobi mpenza, je crois botiela biso baimage oyo bato balanda, alobi ke aza formé par le padre, aza formé par Werrason. Bon, ça n'engage ke ye, totiela yango polémique te, po aza mutu na nga Oboya mpo te, naboya ye te, naboya mpo ya nini? Eza mapropos oyo ebimi na motema ndenge moto eyebi. Oyebi bamusiciens lelo bakoma koutiliser bango mpo na kozanga musicien mosusu na mosusu position vraiment eza te, mais aoluka lisungi banini tu etu akokuwa mpe na maboko ya mutu moko boye. So moto wana ayebisi vraiment ke il faut yo akodémentir babiloko mosusu na télévision, ozo comprendre? Donc dans le sens là, parce que moto lokola Nicodème azalaki formé par Ferre, ayaka lokola animateur, ozo comprendre? Ayaka lokola animateur. Mati de Gaulle aza présent, moto ayamba bango, ayaka lokola animateur. Le padre atali design elongo mpo aza mwana formateur, azwa mpe baesprit, atali elongo, abi te yo ma animation c'est bien, mais faut oyekola chant, ozo comprendre? Ayekola chant. Eya lokola te bamusiciens mosusu babetaka na baorchestre, baleki na leader na bango na koyemba, mais leader afinaka bango, azwaka bafutere nde atiaka liboso, azwi baoyo bayembaka, tia bango na deuxième équipe, abwakisa bango. Bango babetaka baconcert ya Kinshasa, na concert ya Kinshasa mpe babetaka alever le rideau avant leader amata. Après leader wana ye mona télévision aye koloba te ngai asalaka 80, bango basalaka 20. Mais ntango leader akoloba boye mpe azocontinue akoloba bongo, yo kobima mokoni na orchestre wana, et puis aloba boza groupe d'accompagnement. Soko bandeko ebele so baoka ezala influence mpe baleader mosusu baotapa côté. Totala lelo bavie ya bagazi mawe te, totala lelo bamundibu son u mundibu abeti borne ya Kulumba, eza bien, ozo comprendre? Mais promotion succès eza te mpo alukaka touche place oyo batouchaka te. Awa il fallait asala carrière na ye, soki asala carrière nde normal, mais azobeta mpe mamosu awa, ayebi te ke ye mpe akoki kosala mpe face na leader wana kaka biloko ne wana kaka okomatanga lelo, akobeta mpe na Cameroun ti tokobeta ballon lelo, bato banga babina. D'ailleurs ozoyede bango kaka na kobalola. Bango kaka na kobalola. Opesa bango baidée. Bango baidée mpo bango baoyeba te. Donc ozuka eloko nosala succès, obaloli yango, otiango na ndenge abale, azwi soko mutu ne wana oyo alongola bilamba naka libumu nene, oningisaka libumu mama na spectacle na libumu ne awa batie drapeau ya RDC. Donc nayebi so mama na spectacle, et puis bato bakobeta maboko, mais aobosanaka ye mpe akosala face. Na leader wana lelo, Innoss'B, bakobenge Michael Jackson na Congo. Pourquoi asa mpe face ya baleader oyo okuta eza ntiaka te na misiki na biso ya place oyo baFerre baza? Yo mpo ya kotya mutu, otya na zolo. Oh, ngai yebi ya mona félicita baFabregas, nabetela bango maboko. Osoko mpe baHéritier Watanabe, tobetela bango maboko. Ce n'est pas donné à tout le monde ya kokota na banzela wana. Donc c'est un peu ça, quoi. Merci beaucoup, Héritier Iboula. Merci na bandeko tout oyo bozwi libaku ya kolanda Dorcas Bolokoko en direct de Claude Lukebakwenu TV. Héritier Iboula, tokomi na suka. Message na yo pe pesi bango. Bon, message eza kaka ke bagaulois gladiateur, tenez-vous prêt. D'ici là, dynastie eza koya. Bokomona ndenge mai ekobonga na vino. Ngai nayebisa bino, bato baobimisa omoi bapréparation baosala. En tout cas, bake kosopaka bamai ebale, basopa bamai ebale ndenge baveglaka bato. Tant toyebisaka bino ko balokaka bino na lokota pata, bondimaka te. Lelo eza wapi? Toyebisaka bango balokaka bango na lokota pata, lelo eza wapi? Bakezwa suma ebale, basopa, basopa nde basopaka na bavictoire, basopa nde basopaka wana. Mais oyebake dynastie, mabele oningana, bato ebele bakokamwa. Dynastie, mabele koningana. Toka gaulois gladiateur, tenez-vous prêt, préparez-vous à conséquence, parce que dynastie, ntango oyo koya, bato ebele bakotatola, bakoleka mpe na etatelo. Merci. Voilà, bambote. Wana napesi mbote na bandeko tu bazali matin ya kolanda biso. Bandeko, bokende na Héritier Ibula Télévision officielle, bokende vraiment kos'abonner, kosalanga bien. Soki otiki mpe mwa commentaire, kosala kimia kitoko na elengi. Merci beaucoup à Marie Nzungu, Queen Mother, coup de chapeau na yo place ozwami. Merci aussi à mama na ngai oyo amekaka kosoutenir biso sur tout le plan, Julia Floride aussi, je te salue. En tout cas, Dali Ibula, mama mokonzi, mama na Daniel, mama na Dalex bébé star, en tout cas bambote ne place ozwami. Pourquoi pas mon papa ebele. Puis je dis merci na bamoureux nyonso ya bonne musique, et puis merci na bandeko tout ya presse oyo basalaka mosala na bango kitoko. Merci. Merci beaucoup, Héritier Iboula. Merci à mon caméraman. Merci na bayetu bazwi libaku ya kolanda Dorcas Bolokoko de retour à vers force. Donc mosala nde bandi, tobandi sikoyo nde makambo yango. Mon numéro est là, benga, commenter, aimez vidéo s'il vous plaît. Nalingaka ba j'aime trop, boyebi. Aimez vidéo et osala bien. Champion Wadol, je te salue. Otikalaka yo moko. Ah, le tout puissant champion. Ah. Wadol, ah, le tout puissant champion Wadol depuis La Rochelle. Oh, batikalaka ye mo. Epa nanga tikalaka ye mo, champion Adol. Namoni Freddy, bokulaka Freddy depuis la Chine na kati ya Guangzhou. Merci à vous. Merci à Dani Chandou, Dani Chandou, balobi le Chinois congolais na kati ya Guangzhou wana. Mbote na yo mpe sika ozali. Nalingi bino ya trop, ya trop. Abonnez-vous massivement sur Claude Lukweba Kwenu TV. Tokutani nga na bino à la prochaine. Bye bye.